M to M. Tika mwana bato. Obengisaki ye na resto, osombi biloko ofuti, omemi ye na supermarché, aponi biloko ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badollar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana bato, tika tika mwana bato, tika mwana bato, tika tika mwana bato, tika mwana bato, tika tika mwana bato, tika mwana bato, tika tika mwana bato. Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu, toye kobimisa na mposa. Mbote, bonjour na bandeko balandi na biso ya Africa Telema TV et Congo Bope, Congo Vérité, polele polele. Na bandi esika ezwa mino, boza ya kosepela. Mbetologie ye lisusu, mara ye lisusu, mwasa mokuse, makambo ya milai, pas plus pas moins, juste juste. Si tu solole, moi aussi je te solole. Si tu ne sololes pas, franchement, moi aussi je te solole pas. On est là donc, mbetologie, sans mbetologie to vivre te. Sans mbetologie, balela momi wana na 3000 balles poigne. Mbetologie, oh, mbetologie te, mbetologie te. Yo uta wapi? So mama tengama te, nde oza, nde oza te. Merci à toi, Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste, et Dimitri Bongania, neuf lumière, fils du soleil mampa. Bango nde basimbi technique, eh. Tozokoba kaka, naza wana mpona bino, naza wana mpona mbetologie. Donc tokolemba te parce que yango nde bazobengelanga par-ci par-là. Marakuja alobela boye, Marakuja en tout cas oyo olobelaki, ça va. Marakuja partout, bafélicitation. So oboya yango, okufa lelo. So oboya yango, kufa lelo. Donc toka système, obeli, opemi, okufi, olongwe. On est là toujours, mbetologie. Nazaka nga moko te, ndenge ezalaka, bakose présenter, boyeba bango bauti wapi, tout ça, tout ça, et puis tokodémarrer, hein. Bapasa nteke, biso tokogarde bandi te. Mbetologie, bonjour papa. Bonjour maman Maracudia, comme d'habitude c'est bosser. Bon, bosser hein, bah bien pas bosser, donc voilà quoi. Merci. Mbote journaliste na ngai, nalingaka mingi Marakuja kaka nde balobaka mwasa mokuse amba milai. Ato wana zemi fo luka kaka Marakuja, ato luki litonge fo luka kaka Marakuja oyo ya bino, la charmante. Mwasi oyo aloba bien, selon makolo na ye na elobeli na ye na nzoto na ye, natiaka eloko te, nabakisa eloko te, kaka selon taille na nga. La charmante Mampata, nayebi ke bolingaka nga mingi. Bonjour maman, on s'est présenté, bandeko balandi ya mbetologie bayeba yo. Bonjour maman Mara, nga Nene Nzora. Merci, opase micro pa mama. Bonjour Marakuja, ngai mama Mamai. Ok, merci. Tozokoba kaka, balobi koko lisi engazi, hein, koko moko asololaka bien. Mami Ngala na Londres et Olivier Ngala na Belgique, yanga bandeko balobi Ngala Ngala enengwa bikotele motema africain libre. Bozala bino. Piro Malanda, yo mpenza soki yo te, ah, maaple balobi penepene ya di totala mpaka Alexis na kati ya Belgique. Bozala bino. Mama ya likambo na biso lelo ezali, biso tozalaka mpona kosunga po te ezozanga, tozobakisa oyo mpe aza deya na mayele, azozwa mpo nazwa bape chaque jour. En tout cas Marakuja koto bato bazopesa bapoint de vue na bango, esalaka nga elengi moko boye. Son excellence papa des anges na New York, okito japonais na New York nde bobengaka. Donc yango kaka na ocontinue. Mama ya likambo na biso lelo ezali bibakabaka. Bana basi ya lelo bakomi bibakabaka. So oyeka eloko moko ebimi koto okibe maji, babaki oyo ezongisa niar before moke, babaki oyo ezosala elengi mpo kanga mpena mobali wana, babaki. Donc epona lisu te, bibakabaka ezobongisa to ezobebisa. Nazanga mo te na plateau na ka nde na mesana bango baye mpona kopanza nteke. Motuna ezaka yanga mpe yano ezala ya bango. Na kobanda surtout na mwa mobali parce que aza ye moko papa bose. Lelo ekomi bino mibali bokomi o pecho, kuna yokeki o, kuna yokeki gu ya ndunda o, kuna yokeki po gu ya pondu o, wana gu ya ntaba mpenza wana pecho wana. Nga nayeka mikolo oyo mosusu gu ya mbika, mosusu babi shawarma. Sikoyo na bibakabaka ndeka yango ezolangwisa bino mibali, eza mabe to eza malamu? Merci maman Maracudia. Je pense que papa Pierrot Malanda azolanda nga, ayebi makambo na olingi naloba sikoyo. Nga ma nde nalaka boye etange mongala boye, excuse nga, tange mongala so nayoki kaka mwasi obaki, en tout cas to esimba su te. Oyo oyeba so ya baki. Eyebanako. Oh, biloko kuta elali meme bachauffeur yango 38 faut comprendre ke mon goût eza ya lobi na ya lelo. Oh, boyebi yango te ke bidorma ya goût mosusu biloko mpe lelo ya goût mosusu. Ezalaka ndenge wana ti. Mama na nga omoni ka nde ozalaka noka na na tailon na yo ndenge balulelaka ndenge kaka bango wana balingelaka yo. Eh, tika luka boye. Poso moko o jimbo, o aja, o kibi simple, o kibi tomate. Eh, eh, pardon hein. Oya okoma lokola mutuka pine moko munene moko mosusu mukie. Otibelesi, tibelesi te. Tolanda bango na bagout na bango, tolanda bango na naturel, tolanda bango te na artificiel. Nga so mwasi obaki donc elakisa mpo misu ebele Kinshasa ebele bakomona jeke abaki mpo cimentere vimba vimba mpo ekoma so ndenge nini or neti jolo wanga nalinga nanga ta mosusu mpe ovimba no te eh, taille naturel ta mosusu nakufa na ngango so yo okenda na bivimba vimba ndenge eh, loso loso bivimba vimba ezalaka ya kala tanto okola so mama somisa ko moko ezala ebele mpo bakabola bino ebele lelo ekoma ata verre moko bolia na quantité ya leli wana 5000 faut okende arrange soso tozokende malembe malembe parce que micro ezali awa mpo na bino motuna eza kaka mpo na ngai eh, africain libre motema ya nengwa bikotele balobi susa de monica leader eh, zala yo balobi son excellence papa des anges na new york eh? balobi sponsor number one ya marakuja na kati ya new york okito japonaise na kati ya new york bozala bino mama nene njora bino basi ya lelo balobi bibakabaka eleki bamosusu bakomi kobima ti bangusu likolo ya bibakabaka soki kaka o oh, matiti mo ebimi likolo soki obaki yango okozonga mpenza vierge yo wana obaki ezobongisa bino to ezobebisa merci mara bibakabaka atuka nga asala yango te eloko wana nga nazala naturel ndenge mama na nga abota ngai tine nakoli boye nao nasalela kisi te te nao nabaka te balakisa nga yango te atuka nasalelaki bomwasi na nga kaka nde nzambe akela ngai mpe nazalaka gu gu na ngai ezalaka ya kobaka kisi te gu nazalaka gu mpo nayebaki na mibali nyonso ngai nazala na bango mobali moko te aboya ngai ah nga mobali ngai nde monaboya mibali mpe so naboyi yo nzambe na oyebisi makambo ya solo nga abaka kisi te nga asalela kisi te nasalela bokoko te nasalela eloko te me nasalelaka kaka mai oyo nzambe akela na mokili yango wana nde ngai nene nzoka nasalela nayebi nde babaka merci mama mama nene nzora balobi michel onia autrement dit michokoto mokonzi amérique zala yo e na Blaise Mwanga 750 couloir langa langa na marché Gambela moteki bijou monene ya betaka kaka na to ya mundele donc so oye machine nde moko na mundele donc osepela trop et puis babi Diko Die chauffeur ya ba grand car na kati ya Paris et Richard Kweti de Panama mon vieux baye ya ngai mama mama ye balobi lelo bibaka baka soki oyoki eloko oyo ebimi obaki oyo ezosala boye oyo ezokomisa fwengi monene obaki oyo ezokomisa niar moke obaki oyo mpena ekangaka mobali soki akangami mpena kosalela nyonso olingi yango nde bino bozosalela kaka lelo na monde oyo tozali ezobebisa to ezobongisa pa parce que bato babengi nga ebele mosusu abakaki lelo akomi kobima bangusu na se na ye parce que biyokayoka bitiatia eza malamu to eza mabe. Merci vraiment pona parole opesi nga. Nga nde naya bo bibaka baka na ko conseiller ba jeune fille oyo bazo kokola lelo bana lelo oyo balingi koyoka te balingi ka oyo boye ake atie nga vraiment nabakaka te et puis bibaka baka ezalaka bien te linga mobali ayeba yo naturel ozala naturel bomonaka mai oyo esalaka eloko te or que mai esalaka eloko ya malamu mai ka oyo ya pompe oyo ya pio vraiment ebimi na pompe wana oke osokoli yango oko nabaka eloko non wana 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 okomi komibebisa okofungwama okomi mai mai sans le savoir okoma mai mai sans le savoir Eh, mobali soki alingi yo akoti yo mbala moko akomi kobimisa mai mai ekomi obima mai mobali alembi yo orke soki okomi osukola vraiment nde mwasi asokola bien na mai okopesa nga raison mobali akolinga yo eza bongo Fioti Ngoma, Motema Mado Mbunga Ngoma nani Ange Kalaka le silencieux mais capable l'homme qui vit mieux Hein, ba soutien maracuja tala bino ka fumu toto dikizeko tu ne solol pas. Mampata, lelo bino ba jeune fille ya lelo ekomi bibaka baka. So obaki te obima bien te. Et puis moko abengi nga alobi mwana mobali alobi boye momi wana so tobetani ne ka coup moko mbala liboso na oyoki gout. So tondi toke tokota na deuxième rue oyo tokoma na quartier D oyoka a changer gout. Sikoyo nini wana ezosala na comprendre ke atiaka bitiatia mampata bibaka baka ezobongisa bino to ezobebisa. Mpo na nga nalobaka heure nyonso Pierrot Malanda place oza oyebi Vieux na nga le lieutenant de Londres oyebi culpa eh vieux na nga culpa na Londres lisu ya ndeke bon omoni na vie nde tozala boye tolobaka likambo oyo oyebi oyo oyebi te koloba te nga naloba yango made fois nabetaka tolo te mposo nabeti tolo naozonga nsima nabetaka mokongo mpo na ya liboso mama na nga ndenge abota nga la charmante mampata a eduka nga alakisa nga ndenge akosukola alakisa nga biloko oyo nakoki kolia na biloko oyo nakoki kolia te nga naloba yango maître fa botala nga na makolo bato bazalaka makolo evimba bazalaka mpe libolo misuni bazalaka mpe libolo ekauka nasaleli oyo te mama na nga alakisa nga ndenge osukola nalamuki na tongo nga naza original na, nga nakosukola banda tongo je vous dis la vérité nakosukola banda tongo Oye pena olali nga keba posa likata ekotika lolo na libolo na nga eh. Oui. Naliaka nguba mayi te peut-être bato ba fille bayeba te yebi kolia nguba mayi ebotisaka mayi na libolo ekomisaka mwasi libolo mayi mayi. Na invitaka kolia biloko wana naliaka nguba ekauka po ekausa nga libolo nayebaka ndenge nini ya kosukola. Nayebi ke mayi na nga nakosukola ngo ndenge nini. Nayebi ke non nakosukola combien de fois. Nakosukola pe 3 fois te po nayo akoma mayi mayi exa kotiaka mayi na libolo ekomisaka mayi mayi. Mais nayebi kaka nde nazala. Soki babota yo naturel otikaka kaka bongo ozala kaka naturel. Mais soki eza ke non eza ndenge babotela yo soki obaki ba biloko wana lelo mobali abalali yo ayoki yo gout mosusu lobi ntango olali yo lisusu ayoki yo gout mosusu omonaki akobaya yo akobaye yo luka ozala naturel mobali ayebi ke non mwasi na ngai nalalaki ye na position nakutaki ye kaka na position wana mokolo eza ke non alali ayoki yo gout mosusu peut-être ocomprendre ke non maladi pota libumu efongolaka libolo ozomona bilialia te pota libumu efongolaka libolo mwasi so akomi na pota libumu so ocomprendre ka liboso no eza polele c'est que eza pota libumu mais ntango obeli maladi wana te oza na yo normal vie na nga cardozo polo daniel mpo oyo opesaka nga conseil heure nyonso Eh, empereur espoir mayabu wana pena papa na ngai ya motema nga eloko wana franchement nasala yango te nabetaka pena mokongo mpona ya liboso en tout cas nga vraiment naza naturel moyeka nde nalobaka naza bongo balobi ditutala mpaka alexi na kati ya belgique elena atanju na manhattan na new york toujours baye ya ngai bozala bino euh, tozokoba kaka Omoni lelo monde ya lelo nga nazwaka kaka b'appel nalobaka kaka oyo oyo bato babengaka bafani babengaka baye balandi ya mbetologie parce que mbetologie yango esala monde sa mbetologie tozala te botika komikosa botika kosalela yango semblant ko eh balobi pas plus pas moins juste juste mbetologie lelo oyo tokomomona bana basi mingi bibakabaka eza na mosusu bazobaka eloko moko comme se moto makasi Jour mosusu asaleli yango te, mobali abengi ye boye, oh lelo petit nayoki yo moto makasi te boye nini? Eza nini oyo bino bobakaka? Ba jour mosusu bobima moto makasi, ba jour mosusu bozobima moto makasi te. Papa Bosse nayebi ke yo po flasher nga na litoyi, okutana na momi moko boye, aleka pe na ba nzela moko boye ke jour mosusu olali oyoki moto, jour mosusu moto makasi te. Eza nini oyo babakaka? Merci maman Maracuja. Maman nga na oloba oyo. Je pense que Bo Kongolo na Canada oyoka. Bojo Kongolo. Hein? Bojo Kongolo na Canada oyoka. Eh, ya pasi. Kinshasa basi bakoma oyo tolobaka ke mpa na biso bangala babaka losako bakisa mwasi mombongo te mpa koteka nyonso bakoteka mpe na nya nyangara tolembi bango na Kinshasa ekoma kaka kibi manger ekoma na succès ah, donc ekoma mpe ti kuna eh, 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 eseke makambo yango ebebi nango alors basi bakomi na ba 14 12 goûts à la fois. Premier jour ozwi obe ba obeti so maka premier jour mobiki obeta zol petrusa yo mo sentiment ke non sentiment moko be ya mort. Mais deuxième jour, mais troisième jour, comme non passable. Ah, mais petit na okoma nini yango be ndunda ya mai mai be ndeni. Pona nini? Bisala sala. Mama, oyebi na Kinshasa na Kimbangu mwana mwasi moko auto kufa pona nini? Alingi babote mama bota mwa muki, azalaka ne mukie. Ona amela C4 na munene ameli C4 azovimba te. Ameli super appétit azovimba te. Ameli Dexacor azovimba te. Nitri soki Nitriling. Tout nzoka jour epolelaki ye mwana mwasi abanda ovimba akoma lokola levure batie na farine aye munene ti etouffement eboma ya kufa. Bibasi balekisi. Omona jamais mwana mobali ameli bimelamela ya bamba ye solo bakomamelaka pota mosusu aluka mwa ventricule aluka mwa litama mais basi ka fo eh fo mwa eloko evimba fo mwa tolo ezala mama ekomi mpe na système babutu soki avimbi te vitamine wana be bimela me be bibaka wana bakaka esimbi te akomi kolata butu eh topesa bango na bakombo na Kinshasa koma bakechi oh, oh eh, cuisse de poulet so omoni mwasi babenga kechi seka aza minere ba mineur baoya na ba vitesse android o oh, ketch mineur mais ti wapi tolingaka sera ba mama na biso na kala est ce que mama na biso abakaka bibaka baka mwa ma mama 67 abaka na ye te so omoni ondima te moto ana age wana mais lelo oyo berne lelo bakokamwisa biso bandeko basi bayelema baoloba oyo ezaka mpo base défendre mais au fond de ya mitema nango bayebi ke non na yo ma joso na fond kata motema na yoyebi ke non ti eza wa ki monde entier e développe na makambo oyo te yo nayebi ke oza nango yo nayebi yo ya yo mbosa meka kangami eh, ya yo eza ya bonisi yo nzambe atya yo bongo donc mam naoloba eza vrai ba défendre ba défense mosusu baosalaka yo ka mpo ba se défendre te toloba claire basi ya mingi mingi bibaka bakaya na basi mpo mona jamais mwana mobali akozwa kibima ja baki na cimenterie mpo evimba akokela yango wapi oh, bongo bongo eh, bongo ankoro eza ya kovimbisa oh, nani ayebi biso ni wana ankoro evimbisa bon est ce que ankoro evimbisa likata zela non est ce que ankoro esevisa bia makata moto ah! seke bokoko yango ekomi ya sika ankoro ezalaka ya kala ye bano Oh, akoro basoka yango batie na mutu nango ah, ozwi mutu ya reali omoni mutu ya peni ozwi likata na yo omoni mutu nango okangi sachet ozwi soyi otiako ezalaka teke mpo evimbisa mutu mpo soki evimbisa seka okanga mobimba nango ntina tige mobimba ezalaka mpo efortifie mobali ti force emataka kati ekoro etelema ti temps ebele eh, likata maso etelemi me etelema gi Ok, merci. Merci, merci papa. Merci à toi Ange Kalaka, le silencieux mais capable, l'homme qui vit mieux. Et leader Ntimba Koka na kati ya Liège, héritier Mvuki na la crèche, donc place oyo mona to vanja donc toza na la crèche, juste na victoire. Otali na ngambo maboko place des artistes, na ngambo toza donc euh, la crèche. Bino ba bozaka libanda olingi oya mwa mupepa bien, au vivre place mwa bien. Toza kaka na victoire wana na la crèche, donc obunga nota totuni bana miketa ba shege balala libanda. Baolakisa la crèche toza wana héritier Mvuki donc eh, merci à toi et maman Nene Njo balobi bino basi ya mikolo bolekisi surtout soki ozwi mobali moko boye azosanza mbongo ebele donc okoki kokundolela ye biloko moko boye mpo bomeka oyo ka boma mama yo okomi boma papa donc obaka kaka mpo boma ye na elengi moko boye atikala nango comme empreinte na motema nini ezosala Pona kozala naturel ekomi pasi pona bino bana basi boza na monde oyo pourquoi? Merci maman mara. Ah, esengaka mutu ye moko eh. Mpo ngai mpenza nde naza naturel boye nde mama na nga abota nga ndenge aloba na nga nene mai kaka nde kisi ya bolingo yango eh, wana nga nayebi te eh. mpo ya ngai yango wana meme nzambe na likolo ayebi ke nene ndenge aza nazoloba verite te oui mpo ayebi ke nene nene aloba bongo aloba solo a part mai oyo mama na ye alakisa ye oyo mai mpena nzambe akelaka mai yana ya pio yango ngai nasalaka hmm. yango ngai asokolaka eza kaka koyeba kosokola mai nazala moto nga kaka soki mobali atuti nga babi eyo ozalaka moto azala moto naza moto ya kisi te ah na moto oyo mpenza ya nga mo nzambe atinda nga na moto Nga na moto na nga moko mama ma na moto te o nazwi kisi mona tya mpo nakoma moto le mobali asimba nga te nga moko ne nga le kutu osimba nga deja oyoki deja moto naza moto nalia non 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 nalia bombo te. Te. Nga mobali akangamaka na nga kaka ye moko. Na misala na nga. Non, ngai mobali akangamaka na ngai ye moko selo travail. Ngela boulot na ngai ya mbetu. Nde mobali akangami na ngai. Non, zakalara na ngai eza ngai moko, eza libolo na ngai moko, eza mabele na ngai, eza munoko na ngai, eza nionso ya nzoto na ngai. Zakalara na ngai. Eh, tozokoba kaka na mbetologie balobi mama nene alobi boye ye zakalaka nzoto na ye moko mais ti sikoyo mama nene azo convaincre nga te bokima papa bose azobeta bino ba coup de tete ah toa na mbetologie toa mpe na verité polele polele tv donc tobombaka te toa na mbetologie babi merci à toi fioti ngoma hein, motema mado mbunga ngoma na Suède hein, kala te papa bakini yango oyo hein, balobi Richard Kweti de Panama sola Ricardo mon vieux Le vieux makambo na kati ya Portugal, mbetologie toujours en avant, mbetologie tokolemba te parce que yango nde esala monde. Nzambe abi multipliez vous. Donc tozo se multiplier. Ata okobota te na mobali. Obala ye momi wana poani. Yo pe momi olinga ye djo wana poani. O mbetologie so oboyi yango okufa lelo eh. So oboyi yango eh luka coin na yo parce que yango etalama monde entier, ezo soutenir, ezo bongisa pe ba oyo ebebaki, ezo sunga pe ba oyo place moko balingaka tengama Azongi normal. Toujours toza kaka wana Pierrot Malanda merci à toi mokonzi ya ba terroriste eh pene pene ya ditutala mpaka Alexis. Mama mamayi. Oyo bino boloba bo convaincre nga te nga marakuja po convaincre nga en tout cas faut zala. Bokoma te. Donc papa Bosse abeta bino ba coup de tête. La vraie, même balandi bayebi ke abeta bino ba coup de tête. Bino basi ya lelo bokomi. Susu ozuka mobali, mobeti obeta ya mobali mo kalki jo wana lokola lingala. Faut na betele loko moko poussière ya Sonjo wana bozo benga sonjo so obeti sonjo te opesi bombo mama osa sembla ah toi ah toi verite mama ati bombo ya nzombo mobali nyoso aleka bombo wana po ekoma moto o poussière wana ya ekanga po esongisa nyarbivore munene mama mamai bo convaincre ngai parce que bandeko balandi balingi ba mosusu babimi bangusu ba mosusu bakufi likolo ya bimelamela na bibaka baka ah. lelo bakomi polele eh. mobali so akoti kaka maza maza eza nini ezosala ke mpo lelo bokoma bibaka ba boza susir na banzoto na bino te okwa merci nga vraiment na koloba mpo na part na nga eh. nga aza mwasi ya lelo te eh. nga aza mwasi oyo ya kala naza mwasi ya kala na ntango na biso vraiment bakibi ba wana ya kobaka o oh, baboma papa asala boye Ezalaki te. Ezalaki te. Bana lelo nde baomikosa. Kisi ya solo ezali mai. Kisi ya solo eza mai. Soki oza no na zakalaka te na kati ya libolo na yo, wana luka. Luka na bokoko na bino. Po nga soki ozwi ngo omeki nga. Okangami. Ah, wana sonzo te. Ah bon? Nakosomba ngo na gambela te. Po nga natekaka na gambela. Nga nazalaka nango naturel. Ah bon? Ya nga moko banda bokoko ebota mama na nga ti lelo. Biso na libota na biso soki olingi ezala mwasi ezala mobali fo kanga. Mobali aboyaka mwasi te, mwasi pe aboyaka mobali te na famille na nga. Epai nazali donc okoboya biso te. Okoboya te okondima. Po zakalaka. Oh, biso ezalaka mai. Tolakisi bana. Mai pe ya pompi papa. Mai ya pompi oluka te o mai ya pio oyo ya congelateur. Kasi yango nalobi bana lelo bana lelo nde mabe bana lelo nde mabe mpo biso na ntango na biso oh, non nga mobali na nga so alingi nga akolinga mwana moke te akoboya mwana moke akolinga ata moke te mpo akomona mobali akomona mwana wana aza mai mai donc oya koyebisa nga mpenza chéri tu vois eh, cette fille là eh, aza vraiment bien te ozomona oh. eh, nga mobali na nga oh, nga mobali asanzela nga verité marakuja mobali kaka akomeka nga kaka boye mba akangami ok merci tozokende balobi eh, mama ye alobi ye aza zakalara ya kobotama donc so mobali omeki kaka ba okangami eh, john image motema patricia ntumba africain libre motema nengwa bikotele Pierrot Malanda yo nde mokonzi na bango eh? son excellence papa des anges okito japonais na kati ya New York ba soutien liboso ya marakuja bozala bino e Elena Manhattan eh, donc bozala kaka bino papa bose na ozonga pana parce que oza mwana mobali yo moko kati na bango non non nakende nano na mama mpata parce que mampata mpe alobi makambo moko abie ya koma okotisa mwa moke moke mais aconvaincre nga kaka te parce que a ah, toza na mbetologie eh? on dit vérité vérité polele polele donc tobombanaka te mpo ezosunga bino nde bosunga baye balandi na biso. Bino nde bosunga bango abenga mampata likambo oloba ye boye boye sunga nga na boye. Oui, parce que nga azwaka ba appel ebele mosusu o moto wana nga bino azwa numero na yo moko benga ye. Ba numero na bango pe elekaka bazobenga. Tozosunga monde. Tozosungana parce que biso na biso toza bandeko. Toza wana te pona koboma, pona kopanza tout, toza pona kosangisa. Mampata. Lelo penza yo nde bowangana bango nga asala eloko tozwi mpenza jo moko boye akrake yo mwa terrain mwa car yo mpenza olukile to eloko obakele bouti kokosa nga ko mapata eh, marakuja soki tozo kangama na eloko wana donc seke tobimisa seke tobimisa bamama na biso ba irresponsable bateya biso te Ndeti nga la charmante mampata na obimisa maman na nga irresponsable te pe ba oyo baolanda nga soki boza ba maman bobota bana na bino bana lelo soki baosala ba biloko wana po babandaki koyeba kosolola na ba maman na bango te ba maman babandaki koyeba kosolola na bana na bango te en tout cas nga maman na nga azuaka temps ba sœur na nga pe bazuaka temps nalamuki pena na tongo ke mampata mwasi akomaka ti 11 heures te na osukoli te dès que ozokita na mbetu faut longola caleçon na yo osukoli mayi na yo Mpo mobali akangama na yo ezalaka nini? Bolingo yeba kaka kosolola, zala kaka propre, bongisa kaka libolo na yo, langage na yo devant mobali. Kisi ya bolingo nde yango wana. Toluka de gauche à droite te. Empereur Espoir Mayabu, toluka à gauche à droite te. Pourquoi tobimisa ba mama na biso ba irresponsable? Ba basala biloko ya bongo lelo nga soki nasali yango mobali akangami lobi ke soki nake lisusu pa moto wana oyo place nasombaka ba biloko wana aza te naosuka wapi omoi te ke naoboma nyonso ya ngai mobali acomprendre ke non mwana mwasi oyo abandaki kotiela ngai eloko lokola azotia lisusu eloko wana te ake kolinga mwasi mosusu mwasi wana ake kute naturel nabebisi nyonso ya ngai Donc nga pena nde nazalaka boye Pierrot Malanda nao loba pena nao kosa te Papy Kulambi nga na naturel mama na nga eduka nga azwaka temps nazwa education na ndaku nazwi education na classe nazwi education na eglise nazwi education na ba camarade oyo navandi na bango navanda ba camarade oyo mitu esalaka C'est pas dit que non ba camarades oyo mitu esalaka te. Nga place oyo navanda mikolo ya malamu yango nazuaka, ya mabe nabuakaka. Nayeba kovanda na mobali, langage nini nako tenir devant mobali. Yango eza kisi na ngai ya liboso. Propriete na ngai, yango eza kisi na ngai ya liboso. Eza ba mama mosusu mobali ake musala atiki ye na liputa na ti akoya na poka akuti ye na liputa wana. Po amona ke soki mobali na ngai okuta nga propre akosala zuwa. Mais ngai te, nalamuki na tongo na changer bilamba. Nakomi 12 heures faut na changer bilamba. Nakomi pokwa faut na changer bilamba. Avant nalala caleçon na nga faut nalongola yango nasukola. Ngai nde naza boye nabeti tolo te. Soki nasukoli na pokwa, nalamuki na tongo mobali ya oluka nga na tongo. Oki osibi nga oyoka nga kaka kitoko. Oui, naza kaka bongo vie na nga papi, eh, vie na nga kote oza oyebi. Non, sola butu ebima te. Nayebaka kosukola mama na nga aza to. En tout cas, nga pe ala charmante nayebisaka bino med. Papa ko distraire nga te. Nayebisaka bino med fois. Omoni mwasi so olingo omona yebi ke ya mwasi wana propre tala ye na makolo omoni misuni ne awa soki ebima omona pela ke non mwasi wana aza faux chérie te awa na ngai Nga mobali nionso alobaka na nga soit nga bila charmante komona oka makolo na yo libolo no ezalaka misuni pe soki pe akoti Christian Igando eh policier pena pena ya solo mobali pena otali mobali kati ya mibali abaka la charmante mo makambo oloba okosa te eza ya solo nakosa te nzambe na likolo nga pena pa na nga so omeki okangami mama na nga azwa temps ya oteya ngai ya olakisa ngai soki na regle azwa temps eza ba fille mosusu a regle boye banda ntongo aza kaka na linge wana to akoma pokwa achange te ayebi te ke non so na regle na ntongo fo nalongola so nakomi 12 heures fo na change linge na ngai nakomi pokwa fo na change bayebi yango te yango ebebisaka bango libolo azozwa ba microbe ah, nga mpena mama na nga azwa temps ya kolakisa nga vraiment ndenge bazalaka na mobali ndenge basukolaka propriété nyonso alakisa ngai vie na nga cardozo polo daniel bisika azali ayebi Neuf lumière mobali ya mokuse Dimitri Bongani ya place azali ye moko ayebi eh tolobaka likambo ya solo eza te ke non tobakisaka oyo toyebi te ba oyo bazosala yango mpo bazwa temps te ya kofanda ba mama na bango bazobimisa ba mama bango ba irresponsable nga mama na nga azwa temps En tout cas franchement maman na nga azwa temps vraiment. Maman lakisi yo maman na ozwa temps lakisi yo. Mais yo moko na boyebi te. En tout cas nga penza ko na beti mukongo te na beti tolo ne liboso. Ndenge nazwa temps ya kobaka biloko te mpo naya masoko. Ndenge mpe te nazwa temps ya kobaka eloko te mpo libolo na ngai ekoma mosuni ekausa ngai libolo. Nazalaka na ba regime ya biloko oyo naliaka oyo etiaka ngai libolo na ngai sec. C'est tout. Naolakisa baninga te mpo ya nini? Naolakisa mobali oyo naza na ye. Nga mpe soki naboti mwana na ngai ya mwasi nakozwa temps ya kolakisa ye nde nga mpe mama na ye nazali. Merci Mapata, tozokoba kaka eza ya koyinda wana mbetologie. Eh, papa Bose aza ya kotomboka, tala kaka mobali moko contre trois filles. Papa Bose. Leader Ntimba Koka na Liège, balobi héritier Mvuki, eh, la crèche. Tala kaka esika tozali, eh, mupepa Nzambe tozo vivre, toza kaka na kati ya la crèche. Donc victoire rond point victoire, tali kaka maboko wana place des artistes na ngambo oyo omoni la crèche. Donc toza wana ka toujours eh, Longo Kimabele, le patron de Radar TV zala yo, eh Fumutoto et tu ne solol pas jusque là. Zala yo eh Diko des chauffeurs ba grand car na kati ya Paris. Richard Kweti de Panama. Eh, mon vieux, 10 000 dollars, c'est rien. Eh, papa Bossé, tokomokende vers la fin. Mpo na koconclure, mwa conseil na baye babakaka na oyo mpe basalelaka batika to bacontinue mwa dédicace et puis number na yo esala mwa Ah, merci vraiment maman Marakuja na pense nakanisi mamu nazoloba oyo hein les culpa liso ya ndeke azoyoka biso na Londres azolanda Titi le pétrolier Titi Tibasu le pétrolier d'Angola azolanda donc euh, il y a pas match il y a pas à dire toza ba réaliste ki lelo le monde évolue na malamu pe na mabe donc euh, eza te kaka mpo to défendre mpo ta mosu ngai na oloba o te mpo non non na pire esprit mamu tobeya ba réalité ya monde ozo comprendre ba fille ebele lelo akoma na burke soki abaki te azwi ba biloko yango batiaka wana azala so babenga nini buchu abeti kiti yango surtout na butu soki abeti fo dete ya mai donc ozongala donc bie donc mais ata na ntongo be lisu no lokwa ibutala lisu gayard yo moko tomobongo bibe pourquoi na bimela moto ya boye parce que tozolanda sentiment ya komona heure moko mama oloba bandeko ya basi mama oloba soki eza ya solo ke mama na bango asala mosala ya bien eya malamu ya kolanda nde yango wana mais soki oyebi ke mbika elaka ebele epa na yo na pire esprit niarcos na yo ebotama mbika ebele zwa temps ya obeta yango mai mpo bajo lokola ngai nde na beso na kiti kalba na santi dayake ntunga mabe na yeso mama antoine na solo mabe prochainement fo bongama ye bule sikoyo ke mobali to mwasi aloba mbala eh j'ai chérie eh. noki kanso no solo eh eh mbasima na yesu te eh nake libela eh donc soki sikoyo make na ojo mpe bisi momi make ah chérie obike nakotaki me nayoki mo bamabaku mipanzi na simba biki nayoki donc bizarre bambika donc mwasi mo soki olali ko soki oza mwasi ya bien obala kolela mo banda olobi mama na ngai bandenge lo neti na nga donc conseil yango nake ya mabe totika ya malamu tosala na baye tout balinga nga oyo baosepela pa bose actuellement ces derniers temps mon numéro c'est simple plus 243 89 71 983 plus 243 89 71 983 vie na ngai Dieudonné ekungu bokulaka losako esika oyali nayebi yo répondre nga toujours bakeko bayilo nkimo nasepeli trop euh, Pierrot Malanda Hein? Code ya Europe mobimba donc mokonzi ya ba terroristes et tout. Ozui nord ya Belgique, sud, est, ouest ya Belgique eza yo. Donc sans yo ma trop danger eza ya kolala. Toyoki trop mais faut to sentir. Eh, nde tolobi benangi makena ngrrr moto ya ndenge esengeli donc ya ya mingi te. Boss ayebi Eh boss botuli isa botuli na Londres donc nayebi ke soki ozolanda oza ya kosepela ba pire vie tout bayebi ke balingaka bose naza ya bino nga mpe nalingaka bino o oh, to ayebi ke nabwaki ye ata na besoin nabwaka ye to aya na besoin sola na ngai na leki na bino na moninga na bino toujours mama marakuja à la fois ozwa nga nasepeli trop merci mingi Ok merci papa Bose apanzi ya ye nteke kaka ndenge ezalaka balobi ya mabe tobwaka ya malamu tozwa merci à toi Michel Onia autrement dit Michokoto mokonzi ya Amérique eh? Oh, son excellence papa des anges okito japonais na kati ya New York bayanga na New York Elena Atanju na Manhattan donc bozala bino eh, mama Nene Njora mpona ko conclure Et moi conseil et number na yo pe moi ba dédicace. Eh, merci maman Mara. Conseil na ngai eza kaka ke basi oyo baza na ndako bana basi ba jeune fille kaka lokola biso mai Balobi Zakalara eza kaka mayi, maloba, kozala na parole ya bien liboso ya mobali na yo nde Zakalara yango wana. Nga nasalelaka kisi te, nasalelaka kaka mayi oyo mama na nga ndenge azwa temps ya kovandisa nga, ya kolakisa nga. Mais nazwa pe temps ya koyoka pe mama mosusu pe penza atalisi ngai, alakisa nga pe kaka ndenge mama na nga alakisa ngai. Po aza kaka mungala eh, mongo kaka ndenge papa na nga alobi ye aza mongo, oyo pe alakisa nga na pe aza mongo, alakisa nga ki eh. Alakisa nga kisi te alobi na nga te ke nene nzora zwa kisi otia te alakisa biso mayi avant etia biso pena ba jeune fille pena ba mayi faut boye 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 eza bongo eza kaka kisi te nde epesaka elengi na mbeto eza kaka naturel hein maman na nga Suza de Monica na pesi yo mbote mwasi ya kingo mwambe balobi ya fioti ngoma ya yo ba mbote ebele papa tozali tozali Maman na nga Colette ya Nzambo na pesi yo ba mbote ebele maman conseil kaka eza kaka kimia toyebi kaka ke mwa leki na biso akobima na ye akobima zwa kaka kimia lokola ba mindele baoluka kaka ndenge nini ya kosala mais solution ezama Nzambe aza likolo abundela biso leki na biso akobima na prison pe tozala na elonga mingi ya koloba eza te numero na nga ya telephone ezali plus 243 89 31 96 509 plus 243 89 31 96 509 merci ya mingi. Nga mwa conclusion nakopesa surtout ba jeune fille ya lelo conseil bosalela plus naturel que bosala artificiel. Artificiel eza nini? Kosalela ba cube, ba sonzo, ba bonbon ba nini oh mama papa soki eza kanga nzoto nalobi ke napesi bino conseil pona ngai bosalela soki eloko wana te plus bosalelaka mayi mayi ekosunga bino mingi na bana lelo bana lelo boyebi mayi te bozui mouchoir moko bozui serviette bosaleli mayi na yo bosisi ozui serviette no opangusi bien opangusi sima na yo papa akoyoka yo mwa solo Bofandaka na mibali na bino botalaka bango bien leur azo ko caresse yo aokosa yo nzoka nde atie yo mua musapi na sima atie yo boye aleki yo okoyeba te biso ba maman ya kala toyebi nga naza yaya oyo nasali mua mingi nayebi makambu wana mingi po mobali oyo ya ngai soki akutani na nga akosepela po na bandeli makambo yango nionso to a zero aya kutana na mama ye te po asepela likambo yango oyo nasala ye ba bilengi moko boye na ayoka te eh naopesa kaka conseil na batu nionso epa ya batu nionso oyo ba oyo bayebi kosokola te oyo pe bayebi kosalela mouchoir te yango wana naopesa conseil ezalaka mwasi atambolaka na mouchoir o mwasi atambolaka maboko pamba te mwasi mwa god moko boye papa akobengo place boye akoyebiso te ke tokende na hotel akoyebiso te eh, ba surprise ezalaka yo moko deja so ozalaki nango ntango ozala nango oh, lelo omemi nga Ntango mwana nyonso to eza normal. Oza prête à tout. Yo oza prête à tout. Yo mobali bosala programme ya nini? Mobali oyo aza ya yo. Bosala programme mpo na nini? Non, wana kolukela yo bibaka baka. Te, mwasi azalaka prête à tout. Mwasi azelaka te ke eh papa lobi toke lobi Po malili oyo ndenge soki ekangi mobali na yo osala ndeni po bosala yango nionso kuna mokolo te ke oh bosala nanu oh te nga nalingi eh jour boye jour ezalaka te napesi mbote na famille nionso oyo bayebi mamaïque nalingi bino mingi numero na nga telephone eza plus 243 243 81 63 99 105 Pierrot Malanda epai azali aomona yaya ondimaki te komona yaya losako epai na yo epai ozali Pierrot Malanda numero na ngai telefone ezali plus 243 81 63 99 105 merci beaucoup. Merci tokomi vers la fin ya notre emission eh, balobi merci à toi tozoki koba kaka eh, balobi Pierrot Malanda yo nde mokonzi ya ba theoriste na kati ya Bruxelles Patrick Malanda mobali ya libala na kati ya Afrique du Sud donc precisement na Pretoria donc zala yo Patrick Mandeke eh, taille lancée donc eh, tali mobali okumisi Nzambe merci à toi Sola Ricardo wow na kati ya Portugal balobi le vieux Makambo cash cash Mampata pona ko conclure eh mwa conseil na mber na yo pe ba dedicace na baye. Merci. Oyebaka soki osali emission conseil na suka ezangaka te. Mais pona lelo en tout cas hum naopesa na nga conseil te. Oyo aza posa conseil abenga nga. Pe conseil yango pe naopesa pe ya ofele te eza likambo ya propriete ti. Code napesi conseil surtout na basi ya mabala eh mbote kaka na Empereur Espoir Mayabu papa mua asololaka bien soki otali ye libandi n'engelaka kaka ndenge asololaka. Mon vieux Cardozo Polo Daniel eh mutu akanga tous les 4 coins ya pont de Bondy papa na Kevy eh Pierrot Malanda baba ko luka ye nga ti la charmante yeyo ah otuna nga pa maracuja ke chegue yango akenda wapi faut luka nga na zandu ti soki oluki nga na zandu te oluki nga na gambela ti eh Papy Kulambi mon vieux asala nga surprise na betaka lisolo mais amema nga mbamo na western na lokota mua eloko eh Kinoise Mopao Ya yo yango wana oh na bwaka na bwakaka te vieux na nga le vietina de Londres eh vieux na nga lisusu eh Pulpa de Londres lisu ya ndeke eh babi Dimitri ballon d'or soki otali mobali okumisi nzambe eh ye pe abasalaka ye jour nzambe afandaka pe na ye moko abi lelo na osala mutu te na osala ka mutu moko eh na bwaka mutu ya mukuse neuf lumière ngala mutu aloba mingi Mobali ya mukuse mutu asala la charmante azala eh ba mbote ebele ya yo yango wana oyo amoni na bwaki ye te ya na likambo ya lisolo kosilika te eh benga nga ka eh numero na nga eza ka plus 243 089 264 31 54 plus 243 089 264 31 54 Nauti dejà ko ba film towuti ko tourner nakobwaka site wana eza problème te na bato nionso balingi batala ngai towuti kotia ba film na biso mibale dejà oyo nionso asepela na mampata omona mosala nasali eza na CLTV news mais epai ya mamu so otali towuti kobwaka film yango eza moto na nzambe na bakolo lopango en tout cas tosaleli bino mosala kitoko otalaka ma Solange Mindondo masasa aza wana tosanganaki mosala kitoko Bolanda nga bosepela merci na mara eh, na mara talaka tobandaki ko invite biso mais mara invite nga tout comme nga pe yanga eza na nzela eh, na ko invite ye eh, merci tosepela na likabo ya moninga. Mara site mosusu ya Mara TV monde donc mbetologie tokos mbetologie tozokende toujours en avant parce que yango nde ezosala merci à toi Blaise Mwanga 750 Gloire langa langa na marche gambela moteki bijoux bonene soki oya obetelo na tour ya mondele et Pierrot malanda mokonzi te eh merci à toi balobi kaka mwa conseil ezalaka bien ba na ba ndeko na nga nayambi na plateau balobi dejà boyoki ya mabe bobwaka ya malamu tozwa mwasi oyo mesana propriete mesana na propriete kaka kaka mayi oyo tobetaka kaka tongo midi pokwa mwasi ya propre asukolaka kaka bien nanu makasi azwaka temps kosukola niarcos na ye bien Ozala no bien bibaka baka te bakoso te toyebi ke oyo eza lokwa ba tangawis eh wana pena banda bokoko mwa tangawis soki mwa pota li eh po baloba no poussière moko boye diaba o libanga o kuna balobi o soki eloko yango nini oyo esaka moto bombo bamosusu babi boma papa donc non parce que lelo mobali akoyoka gout nsima mikolo aobwakisa yo zala naturel zala lokola biso bamarakuja zakala ha obotama donc esimba nango déjà donc merci à toi Dimitri Bongania et neuf lumière donc tozaka wana pour la méthodologie fils du soleil mampa eh, Pierrot Malanda yo penza so na bosa do seke babetanga fimbu na butu alelo pa nzambe Pierrot Malanda mokonzi eh, son excellence à vos ordres son excellence papa des anges na New York donc eh, okito japonais na New York balobi Elena Tandu na kati ya Manhattan à vos ordres donc tokomi na suka bye à la prochaine donc tokutani mwa bambote esalaka bien mm. ah, non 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 na mesa na gentillesse ntina ndako so oye okolia fufu ndenge olingi eh, bye neuf lumière eh, mobala mokuse makambo milai ah, sota de monika leader Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocarp. Yeah. M to M. Tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché poni biloko ofuti obimisi porte monnaie okabeli ye badolar akomi na na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu, tika mwana batu, tika tika mwana batu. Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu toye kobimisa na mposa.